Mbote na bino nyoso, ba yenge, ba losako na bino. Ya soba, oza wapi. Ok. Na moni mouta koti eza nan. Bouza nata la kota oubika. Bo moni titre na te. Titre na te ya wana wo kende wapi. Ba kombo ya batu bazo kende. Point, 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 point. Ba oke wapi. Tota nga bakombo wa batu ba okende ninyoyo. Oyo bako kende ninyoyo. Ba oke wapi. Toka. Iza nani. Ya inaisha, yenge ya ya nangai. Tota nga bakoma batu ba oke nini oyu. Yo oke ne. Yo pa oke nini oyu. Bon, fone isa ate. Pona mona bakoma na bino awa. Isa ate. Bo partaje. Bo partaje bakombo izawa. Soko sofono ezo fungwa maboete e bangi sa rangai omona kai internet ko kata. Oh la la. Mbuta diwa e. Yon to kota na kombo a. Komono yangwa na. Yenge na ombuta. Zana ta abino a. Ouro yu sa ati. Dommage. Na Facebook nanga ba komeni nga na 870 message. O na fongolite. Est-ce que naza na tan? Bolimbi se, eh? To banda. Koko swawila. Limbis. Buta la kutu na osala nini na osala message mais la kisi na onga kutu te na fo na nga ki message zali donc ya mwana bo partage aka po sino te iwe ba na ngote ki na ote ya. Kwa pe bato na babosa na baonki na tera chaque dimanche. Na mouni internet ya mobolo. Utande isa langa. Toso isa la ka pembe bo iseke yo kata karate. Bon, toba na mate ya. Ya Shabani, okokika meme kokota, eh? Yenge na yo yaya. Namoni awe bimi, buza natangela abino awa. Puna makilili. Oki, siko namoni bien. Mbuta gindu nombemba, mbuta. Tata mapaza, yenge kuna. Ya watundaki, yenge. Mbuta nangabama, yenge na mbuta.
Sam Wila Yenge Bouta Diwa Bayenge la Binonios. Bon, si quoi le maté ani to memi lelo awa. Mala nina tuna ba chrétien de walo barake to kende li felo. Vous comprenez le titre? Nani akokende li felo. Pona nini li felo. Si koyo li felo ezalaka wapi. To sola makambo li felo ezalaka wapi. Baloba na biso nini? Balobi na biso bato ino sobolanda ya kuyelu siko na sima ya kuyela pesi bino balosa ko na pini. Nene bisaka bato yo o bokangami toujours na lokuta po eza plus fort ke ngai photo lobaka. Baloba ke li felo ezali quelque part. Mena kanisa so okoti na Bible. Ozo tala na Bible. Omona makambo nyonso o die asala ezaka na kati ya Bible. Eske na kosi? Na kosi. Makambo nyonso o die asala ezaka na kati ya Bible. Me loko kaka ngai ya kwenye na mwona te, plasi nini di asala kali felo. Eske na kosi? Eske nga na kosi? Li felo. Balobi mukola liboso asala ka nini? Oh, asala ka banzete, d'accord. Mukola mi bala asala ka nini? Oh, asala ka bambisi na asala ka mai. Ok, d'accord. Apwe mukola mi sato asala kini, oh, asala ki likolo. Ok, d'accord. Apwe mukola mi asala kini, oh, asala ki zamba. Ok, d'accord. Apwe mukola mi tano asala kini, oh, asala ki bo yebi angoso ke na jenesi bo mwona biloko wana nyonsu. Bo mwona biloko nini diende nga salaka ya makambu na ye, diende nga salaka makambu na ye, nyonso ezana kata jenese bandela mukili. Puso ezabote loto paso lango, po aniso tomito paso lango banga. Po poko poko kosa biso. Bolobi makambu na sopo ya salaka eza bien marke, mkwa libo sa salaka sope batu, sope banyama, sope batu bayaka batasuka. Batu asalaka bawa batasuka. Asali biloko nyonso, mesiko boye bisanga parmi biloko o asala kasiko li felo asala kango kote ni. Awo, yenge ya antezolo. Yaya, olongo lini nwana kode toti lotaki yono ye basute gezayo. Die asali biloko nyonso nenga asala ki batande la biso biloko nyonso asala nakata ya livre sakre na ezali na kati biloko asala asala ki mai asala ki bambisi asala ki batu na suka asala ki batu apwe siko lelo na mukila lelo pona ni babete la biso lisolo ya enfer mo enfer na kazana bible existaka mais siko ezala ka kote nini ezala ka kote nini poko banda sala ki livre wana ne bayebisa biso swa dizem ta sala ka livre ango siko ninga sala ka livre wana to mona makamuno so nige sala ki taka ninga ka boma aboma Sodom na Gomor ta mu dia ninga ka boma Sodom na Gomor sala bo na fer te po banzo sala ki ndumba e kitoko ki ndumba makazi yeba ki ndume pese eta era mal à l'aise donc il dit abomi Sodom na Gomor po na ki ndumbe le ki ayeba ki tende nya o stopper bango pite ayeba ki ango te. Fola lo bana bonga ke ndege bozo sala mobulu boye suka na bino bo kokene na lifelo. Fola ba yebisa bango boke boke na lifelo. Pona kati lifelo zate. Ba kretien bo yebi komba lifelo makasi. Bo yebi komba lifelo. Lifelo penza bo yebi anwa. Eh, hey, yo zangi sanga lola. Lola, ba ozangi sango, e bon lifelo kasi. Oke nambo. Koto mzo bagi moto wa zangi sanga lola, yola kisi moto anwa memo na lifelo. Po so mtona ozangi solo la joko ke na li felo. Ataba tu wana ya Sodomi na Gomona ya kinumba. Ataba ngona nini te. Ataba ya muya makapaye ozapo partaji. Ataba ngona nini te na nini te kaya bisa bango ke. Bako kende na li felo. No. Na kati wana sobo bandyo landa ba histoire ya die. Boko mona histoire ali felo beta mate na monoko na ye po ya zaki na ba punition na ye nengi ya pese le la rabato. A pese la rabato ka ba punition ke nazo tumba bino, nazo yita bino, nazo fuku sa bino, nazo toki sa bino, nazo kalinga bino. Ye ba punition na ye ka po za makasi na ba punition. Bolo baka ye bolingo eh. Ma zana ba punition tata wana.
So va bandou bambou la bino ba punition ni ezala kaka catastrophique. Ba punition a dit. Ezala catastrophique. Siko. Sodom na Gomor, ba tia bon a dû flotter mbamo ba sa nini ba tumba bango ba ndoko ba mbisi. Ba tumba mboka mobimbe peli moto dia tini bo peli sa moto na bo tumba ngo po ki ndumbe le ki makasi bo tumba ngo kaka. Ba tumbi. Na era Noah. Ki ndumbe le kaki kaka ebi o kalima ngote. Asaki nini? A dindi si bango nyonso na mayi ba fuku sama. Mais aloba ki te ki tika bango ba vivre na bango ba okene na li febo. Siko ngai problemi na ngai ezali ke li felo ezalaka wapi. E pwi pe lola ezalaka pe wapi. Li felo ezalaka wapi. Siko nanya ko kenda ngo. Po soki pena balobi li felo ezalaka ko. Nga nga mwona bafuke ba okene na bango angote. Nga pena po nga bafuke ba okene na bango li felo te. Bato ba okene li felo. Ezaka bato ba omo basali ba kombo wana. Ba onga ba okene li felo. Nani a okene li felo? Li felo ezaka wapi. Na ebisi bino na fongola ki Bible. Poto tala ka onga poto tala. Na banzo luka. Esi mkolo nini dieta nga zo sala babilo kwa ana loba ki kesiko na sali li felo. Po siko soka pono saka ngota sala ngote seke zala kate. Nete so bo komprani. Po a pono sa ngote kesiko yo. Cette fois-ci. J'ai besoin de faire l'enfer. Ou bien, j'ai fait l'enfer dans le troisième jour. Donc, dans le troisième jour, Dieu avait créé l'enfer. Donc, exactement dans la liste, il y a ma création, il y a ma biloko, oh, il y a créé. Dans ma création, il y a biloko, oh, nous sommes vivants, bon, le barayem, dans ça, là, bon, il y a un bouteille. A sala ki mayi, a sala ki bambisi na mayi, a po sali zamba, a po sali banzete, a po sali nini, a po ayeko sala bato. Ta ayeko sala bato, apwe dimashi apwe mile mwoko la yenga, pli fwa oke nga temana mwotufa, ye na loba gamen magamwa die mwoko la yenga. Die mwoko la yenga, eh? Ye ane poma mwoko la yenga, doki setyemi jou nde si kadye a sala ki nini apwe maki. Si kwa mwoto waza ya kope, mabino esika bwina obete la kipo, diye talanga li, obo obo ngama. Na minute o, bozo kwa se prepare, bo kende, diye aza ya kope, mazana ripo. Bo kenda kwa bakongole. Dimashi ya kama be, yinda kama be, bakonoso kwa bebizi, bozo le, la meba, yebisa bino ke, apema. Doke laksi oko tsa dosi na mwoto apeme za bakonga angote. Kene na biro lelo dimanche biro eza okanga. Oko ta te poti ka dosye ne ba yuso zonga lenzi. Zonga lenzi. Me lelo dimanche. Omo na peplo waza maladi yo ba baby siye. Makama sa la ka rezona ane sote. Awa sa la makama wa rezonete. Po so onga so ba yebi senga ke moto biso to sambe la ka. A sa la ka te lelo a pema. Bo non ke sambe le pokwa. Do ye apeme la pema bena mato yine pa kanga. Po mutazana repo apema bandeko leo mokolo a yinga. Lelo mokolo a yinga. Okomi motuna. Wana nani. Botuna la bino mituna. Naza apo nango. So botuni mituna na orepo. So botuni mituna tena kangi na vainama. Oh, ma message on y a un nom, mon anote. Ah, écoute, et bien, mon anote. Motuna yali felo. Ngape na mituna kayango. Ah, yon nan otuna, oza ma yeli, hein. Franklin Fijosi Kimpwanza. Fijosi Kimpwanza. Yon potuna a motuna so li felo, anwa sa anwa mkoni. Asa gane yali felo te, hein. Bato basala ba Constantin wana, basala na bo li felote. Yango bo moni, tema basala li felote. Yango ba ye la kabino na kata mabiye na bino ba okata bana na bino mitu bako viole bino, bako sasa bino, bako boma bino. Bangwana bato basala biso Bible. Eske, bo komprendre de, ah, le lote, wa komprendre nandeni.
Buta kindundo lobi nzamba pema kinzamba goi goi. Azwa ki men break. Oyo nzamba yandenge nini. Apema. Azwa ki break. Abi, j'ai beaucoup fait, alors il faut que je me repose. Apemi. Se kaza ki moto. Est-ce que vous comprenez? Non. Ah! Congolais, les lotés, les habités sont moukoni, ni quoi. Pour moi, tout le temps, on sala quand la physique, on sala, ni c'est bien, on a l'embé, on a dit tout ça qui veut dire, y'a l'embé, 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 oh, ventilateur, moko etelemi awa, c'est que moutou moutou a créé kyan. C'est que moutou moutou a créé, on a maboko. So, bo yebi si bizo ke alembi. So, yo komi na moutou ki yo asala ki tro alemba ki, alor aza moutou pena loko langana yo, ana physique. Aza physique. Vous voulez dire que vous avez papa, biso to dwara na kongo to kazadi avana na poto. Non, non, kazadi avana na poto. Buta, vous linongi toto. Biso to ibaradi avana na poto. Mais nga ina no kaza bon. Po nga pena banana na kongo na ibaradi na likolo ya rana ona moto te. Si quoi au bar, on va y aller avec Azana Nicolo. Donc Azana Nicolo, donc avant d'aller à Nicolo, ma pata si quoi est Bombay. Ma pata est Bombay, à mon anakate. Mais l'issue n'est qu'à mon kosoga tirant au gaga. À au monde, n'est non le baba au monde anga. L'issue n'est non le baba au monde n'est n'a l'issue an. L'issue a dit. Et mon akama kambo nyonso. Il va au monde était. Mais y a zo mona bino. Eh! Maman nanga, yo peuple ande li bako kosa batu boe vwema. Me matane yon lo babonga na li bo makaka. Maman naza amuta li bo ma. Li kambute, yon bo tuwa bata normal. Me mbo mutu moko bobo ki esambi la lelo azana lisu moko. A mona ngati na olo baba. Na kukaka oko esangate. Po azana mawa. Mawa nini ya zaka na opona ozo msebino ba repose po bolo babo. Azana muta mawa te mawa nini. Bo yebi nga tumba ka sodo bina gomo, ye muta mao. Die a tumba batu na ba bebe, eske bo pansa? Na ba bebe, eh? Aziki sa ba mwa, wiki ndumbe le ki makazi, suka yo ki langa mao. Die ko yo ki langa mao te. Ko yo ki langa mao te. Ko yo ki langa mao te. O mawa na ye, aza muta nini? A tumba sodo bina gomo, kutu ba zara batu mwa, pli proche pa rapo ya tan ya lelo. Pli proche pa rapo ya tan ya lelo. Et bon, biso tempene ya ba Congolais, ya lelo yo peza lelo. Yo yo ki langa mao. Na solo, misuki na nini kuna bata noa sali, noa sala bato na ya kota ka bato na ye kaka na ye mo ya bata noa ka ya noa. Zwa ka fami na yo, ozwi ka espèce moko boy. Le reste wana tika ba ba pota na ba dinda ma ina ngana ukita kaka mvula makasi. Ngana ukita kaka mvula ya makasi. Doba yo kana ba unana noa. Ya ukita ni ka mvula ka bato. Siko, maweza te eh. Maweza te wabatu wana kutu bano lo bana baona yete. Wano konda nye na baona yete. Buba yeba ki yesu ko konda neye. Kanda neta wu ya ba pinisyon na ye. A soti sa wabatu na ba pinisyon. Woka pena beti yo soti wabamba minasi. Pinisyon ya di. Sko yo ki langa mawa. Franken ki pwanza. Ye akuyal. Mwana bebe oyo akufi de mwa apwe kobota mwa yepe. Ako kende li felo. Ako kende li felo ko? Nanaza na ye e o. Oye nanaza na ye om. Na kengo luzambo. Hey ya luzambo yo shenji kombo eh. Mwa bakoko. Na sepele omona yo. Lelo si, o lelo mwenga na tangi yo lelo. Yo kwa kota kareta.
Ya malaika nzumba, ya nangaye, yenge na oyaye. Ya yaye, biso otika na biso mama ba bonjour te, biso pesa na biso ka ba losako, ba bari, ba yenge, ba mbote. Na konde toti ya totika na biso mama ba bonjour. Ya yu zan konde toti ya te poani. Bon, beaucoup m'entendent, beaucoup m'entendent, beaucoup m'en attendent. Si vous êtes dans le titre, ma cambobe a dit oui. Ma cambobe a dit oui, mon abattu, ma congolais, ma comaka, ma congolais. Non, le bas coup, tu vas fréquenter pour moi, non, le bas n'a pas congolais. Ba koni ba koma kanza me ka zo mona et nzambe nzamba mona trop na vie a sala ilo te incapable de tout pour ta mboka na biso nzambe ka mo ba nzambe ka mona ka nzambe ka mona ka nzambe ka mo ye mo ka mta ye bi nzambe ka lota nzambe ka mali chance mali chance ye mo ka ye bi ye mo ka ye bi ye mo ka mo pesi ye mo ka bo a sala ka nina ye ba ka nina ye ba ke lo kote Nzambe yemo kwa ebi, nzambe yemo kwa opesa, nzambe yemo kaka, nzambe yemo kaka. Oh, kendo luka na oyomoko na vina, oyomoko izana kwa force, oyomoko kuzwa na yo na vina, yo bien makasi. Ozana molimo oye bota makati na yo. Molimo oye bota makati na sala kana yo elongo. Natire, ezana onzambiti. Natira za natira. Ye mta pesa kabiso makamibi. Ye mta bimisi la biso babi. Loko bolo ba. Nzama asala ki lola. Asali boy. Asala ki boy. Asala ki boy. Ya omu mouni gana te titre wana yali felo. Eza la kawapi po. Batanga ngoteke. Biloko asala etangama. Asala ki mai. Asala ki kolo. Asala ki boy. Asala ki. Ba loba kana biso teke plasi moko bo. Asala ki esika moko bo. Kaka bino na bino bando balo. Ona bato ompe ba yoko sabino. Bado yipi sabino ke basa ila bino moto. Omoni mundeli. Ayibisa biso kasa ila biso moto moko ya monene moto wana ekufa kate epela kakaka soko salika lisumbu wabwako na kata moto wana bawa yibisa bane bawa yibisa bebe. Bawa yibisa mwana moke. Bawa yibisa mwana moke. Omoni soko salipi niso na oke dinso na moto wana pe moto wana poto pa pe moto wana kasa pe na mwana mwana wana pefa mwana pe moto wana. Epi kesi mwana wana mi mamo za avantriye eh yonzo bete langa masola moto wana dinso na moto wana wana zara wapion. Menon yoko tuna tepo ye moka kayebi. Yemo kaka yebi. Yemo pesi na nyonso. Yemo pesi na kimia. Esko zane kimia. Pwana kimia. Non. Esko zo kompande. Non. Zame kaka yebi. Zame kaka yebi. Kongole kana mounoni. Zame kaka yebi. Maladi na nsoto azoko kufa kaka. Mute mama be. Muninga pe yepa yebi. Muninga wapo zane pe mena yebi. Pe nzame pe kaka yebi. Muninga na pe asepe nzame pe kaka yebi ya. Mebiyo na bino boko boma na pe kaka po nzame pe kaka yebi. Alingi peti yo zwa na vi po nzame kaka yebi moko muta yebi. Yebi na disko neza ka nzame kaka muta yebi. Ima kamina zolo bana nzame yemo wa yebi. Nyoso nzame yemo wa yebi. Nzame wana ba kela bino komo mo ba bambuli la bino. Nzame yemo kwa yebi. Nzame yemo kwa yebi. Nzame yemo kwa yebi. Mbuta vege. Solda poto. Nzambe yemo kwa yebi. Eh? Yemo kwa yebi. Ale erandre ba kongole ba, ba tute na mokili. Boza ba sans valeur na mondi. Peuple sans valeur di mondi. Peuple congolais, peuple moko sans valeur. Assemble la makazi, ndiye moka yebi kwa, ndiye moka yebi. Mbuta kipwanza, bebe wana ako kendeli felopo, bango moko ba krete, balobaka yango ke, basala lisumu lisango. Disango oyo bakoko na bango adana eva. Mwaite. Bebe wana te baloba lisumu wa moto babanda okonta ango na na 12 ans. Lisumu ebanda okonta maka na 12 ans.
Donc ils sont en a 8 ans le ba koma ba ozwa ba na biso ba 8 ans ba o violer bango ba o sakana na bana na biso ba o sa makambo nyonso mais maman wana pe ba o stopper o koloba tika nyonso na maboko a die tika ka nyonso na maboko a nzambe moko a yebi nzambe moko a yebi nzambe moko a yebi ndenye a kufute la bango banda mu koloni ba banda ko boma biso si ba futa bango te yoko kipete yo tika ye kaka baonga baonga ba oyeba baonga ba oyeba mais sopi no bona bino na sensé na mukipo ko ba o vivre. Pourquoi vous voulez la raison pour vous couvrir les balles au bar en habitant au moko moko pas Jésus. Moi en aïe. Si quoi dire qu'on aïe moko aïe bini on se met fils en aïe aïe aux habitants moko moko. Pourquoi vous voulez la? Pourquoi vous voulez la car? Bah si que là bah mon message balobi n'est toqué na kei bo wana fils hein fils a dit. Moi en habitant moko aïe bini bo rabanani si quoi. Alobi. Nde na okende bo na bandwa ko zabino moko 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 bo ba ye bisoka tu onwe koki. Ne si bino ndi ko banda mbango eh. Oh, ba ye biso mukono yo we ko zwe koki mu banda mbango. O ki ma. Mbuta e. Ya comme nous n'aimons Yanzambo, moi na kimbango. Eh, hey, yom toto na moto no. C'est le badir d'anga mais non, on a fait comprendre yoti. On a fait comprendre yo. Iye moko iye baka tout, iye baka rien. Comment ça fait-il mon tout ba yemo ko ayebi me ba souffrance abatu yemo ko ayebi mon koloni no ko yeba yemo ko kaka ayebi yemo ko ayebi tikanga nyoso na maboko ne soko tiki nyoso na maboko na yeba yo kuto soka ukaki a existe raté yo ka sibone biso ka existe raté ça passe et ça pété a existe raté ba ko sabino mon tout ayebi tout ayebi rien a existe raté existe en été. Il m'a dit bien. Mundele mutasalie. Mundele mutasalie a tiré nakata livre. Alobi. Bino de boza bo bando tanga ka livre. Oh na livre. Oh koma moutou mouza nakata koma na idie. Ay na lingale yon gobe nga ki nzambi. Bo banda ko sambe la ka ere nyos. Yes kom ta no yoka ka bino po azana lisu moko. Atabi sika. O wuye zo mouna biso te azana lisu moko. E mouna apatou. Bo kosa nani ko. Bo kosa nani. Lisu moko tu kaka na jardin de da mouna e lote. Liswango na jardin de nyoka oke kosa ba adana eve na ba bike ko na wana me liswana akoka ko mona te hein a mona ka lelote ti nyoka so tambula na ina demanche ni ponyoka no tambula ni na makolo hein ando ya na ipe na makolo po yim da pesa repini to buka ima makolo donc la si nyoka yaka wana ba na ko marche nyoka o tambula ni afira na yi a o ya na yi o ndeni bien bo vandika bo to vandika bo o ndi bo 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 mo sina mobali so mo teke biloko ya zana uye bi yo zana mbi musu yo ya zana ngote ni nya ngote lo ni la ki sa e bien bien kuna na kacha zana ngote a jiko bo marche mo ni yesu ko ndaza bo vo yo tsana se punda ya mati nyoka so bo sali ngo ka pa bo mo na mamu bana baba ndio ya kaka wana zwa eva nyoka ya luza mo mwana ba koko. Nevisi bino nyoka nde moto ayaki na makambo wana ba iswa ya bien pa ya batu nyoka ye to nyoka ye ayebisi ba makambo wana die kuna kidiba nebite die na miso so nosa ya kino sani no puto ye ya kusala batu zaki makambo wa suka ya sala ki batu ya suka musane si la ki asali batu na suka zaki musane na kaza kino kontrole ba nzinzi po otiki batu esika no lobi na bango ke bolia na bino nyonso sauf ça bolia na bino nyonso sauf ça donc la kisi ba je de ma main bo simba na bino ba bizu bo pesa na bino ba nini ba mitu bo beta na bino mitu de la sei bomo sauf ça parce que to yebi ka ba ki bolia na bino ba biloko no sina ba manga na ba mbile so be me bolia pomité. Mais si vous avez compris, vous avez que si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que kote avez dit que vous avez kuna te. Donc vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit
Nyo kalobi siko ye tata ba punition na tata ba mibeko. Boso muta bo bino ba na izitak. Siko nyoka alobi tala bo meka onka nga mona alibitre a. Na moma wana nyoso bo dieta nga yaki a kuta bo ba siba silisi. Dia kuta bo ba siba silisi na bom. Na moma wana nyoso die kuna ki di ba nete so ndoso na ba na ba nani na ba na ba nini ba benga nani ando so na ba nani dio na moma wana na ba tila pia ba tila ba zaya ki te wana ba chinois na ba kreye tila pia te die se si abando so na ba hippopotam pufu ya ba hippopotam ba zaya ki pune ibi kalite ki di ba mouni ya zaya ki na ngo ba zaya ki di ba ndeye ni kuna ba wamba si ba mati na punde die atala ayaboe au lukabam. Oh. Mi yuza na lisu. E mona kapartu. O mona teke kuna fete za kuna. Te. Aiba kite. Potangwa ya ki penza. Na kata biba balo. Wabozi ya dimanche na yela bilo ba vese. Boli iba vese. Na no, yela bilo ba vese. Dimanche. Dimanche na yela ba vese. Eh. Na kata biba balo bi. Aloba ki. Boza wapi. Baobe bason se babi. Bado bine nanyo, koko, ubiye tata po, ya kreye ki wangwa bote ki wangote. Sisi bando bine nga ye, mokonzi. Po yi mta kreye bango wa. Babi, mokonzi, oui, bando bine mokonzi. Po bando bine eternel, eternel lak sini. Babi, tozali awa, me boza kuna nandeli boga nga gana musika boy. Babi, to batami yo. Po batami ngayi. Pona nini bo bata mingai? Oka pena tala. Yaka kaka yumo ya omona makambuto uzana wawo. Yumo ya kutala kaka diyo. Liba yebi so nipo diyo kuna bata wabata ina wama maska. Bano suwa ni sajie pampa. Mabu diyo ina bano kutina ba. Bano kupiba oboya na bango. Ya bobe na mwaya. Yenge ya ya. Ya malaika ntumbolo bini. Basalaka. Pwese ilfali ba, bazela. Ye moko awa. Ape a metre wango. Ah, reta wo. Eh. Yuso yebi kefo ye moko zeba ya. Ye moko opesa wango ordre. Me. O yebi teki batu baliki yo na mayere baza. Fo o kade bango bie o zalaka ka wano tala bango kane ba okole la ka wana ba bimakate ba zi yuko zaka pembe ni na bango. Yo tiki bango siko yo a mem tozo bako zana liso mo izana sima mokongo. Dia zaba miso mo izana mbonzo. Mo izana koto yo. Mo izana koto yo. Mo izana nandikosi. O mwande ba ebisa biso. Dia kote le manye bo menzo kande liso akoto yo mona koto. Liso akoto yo mona koto. Liso akoto yo mona. O asiko yo mona kote kona. Me? Ba mati punda di amoni te. Amoni ete. Ba upe ba batami abibo. Batami nga po. Kwa pa oto yoko soni. Bu yo jose ba teke ba batami yo. Yo mwona kana oma kam nyoso. Tenye omwona teke ba batami. Ba batami yo. Ale. Yo kabi loko ya lingaka. Ya lingaka ba punisyon. Tanga ye tanga ba niko kata ba punisyon. A ou kata punisyon. Yo ya yo boy. O oh, tata. Yo baki yo zabo lingoti. Oko pardone no karate. Hein? Oh, biso tu leto ane, biso tu ba diete me to pardona ka pamba pamba. Siko yo bela bo lingo yo yebisa bato. Kako pardona ka te, kako pinisa ka kako. Ah, pinisa bato na yebisi pino nande mo boboya. Ye na betumbo. Ah, za na betumbo. Kako nande ba mindele basa, bongo basa la wamoto na bango, lo lenge na bango. Die a kreye lompa, loma kreye die par son image. Kaka so osali kama be kaka eboloko. Osala kuna mabe osana detention. Osala kuna bo osana. Doki ba kreya ipena na imaji na ba hondi nge leke la. Biso koto ko. So osana no mabe na bokoko na biso. Ba yebita msuba olo banu kaka. Oko lia. O na iba ki. Ba madesu. Ba lambe do nzuma madesu ple. Ok. Po anito ozaki na nzalo yebisa kite banga ba piso bilo kako lia. Komo kine ko iba bilo kako lia. Ok. Doko yebi bilo kako lia. Alo. Margarete. Lamba nzumu wa madesu mubimo so pesa mwana oyo aliana loso asili sango. Kuhiba pinisho na te. Bapesho kabiloko yiba kilia kaka tonda ho bien bien. Olie, olie, olie. Baimiki osisa nwa ngote. Misho kapinisho na bise laki bien.
Ba pisi uka pinisi uka kaya makamu uka ose. Me mundele. Ya tsa batuka na bakaji. Oh. Siko. Die. Amona inaite. Fata wana ni felo. Biso lelo ba yuko pese biso mate ya soki ozo kosa tro kende li felo. Nanya kenda kangona ba personalite biblike. Nanya kenda li felo. Mwotote. Osala asala kama mokoloni iye banite. Eske izalaka? Izalaka na mwote. Izalaka te. O moto mwobo epelaka. Voto tu na ba kesyo. Batu na pe ba kesyo. Te ba lubika lubaka. Amen. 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 Bazo bino kwa bantaba. O tu na kate. Li felo. Keba mama o. Kota le lola te oke li felo. Izalaka wala. Tuna, ife langwe za kawa. Hmm? Ife langwe za kawa. Ba ye biso ke zaka na lola. Oh, bon, do, lola na ife zaka bisika mwe kangama, eh? Ok. Siko ba kena onde ni. Ifo kako kufati. Poke na omona ife lo. Eh! Mama nangaye. Siko ba nbato ba yela biso bible, bon, ba kena ife lo. Po ba katastrofo ba sana mboka na biso, ba kata ba koko na biso. Po awa ikomina lisumu ya kofinga na nino ke li fero. Siko bango ba kata ba koko na biso maboko na ba kingo. Ba yiba richesse na biso zo tonga ba mboka o nyosu. Siko bango pe o ba sana ba sana li fero siko. Do bango mtu ba sana ngo. No. Po so ki yiza ki li fero. Si ba locha bandoza ba bandoza na bo. Bo tiko sana ba fuke ma bepo bo kota li fero. Biso tozo toka a to mona. Ba elo kwe zate. Ba na ba opiye. Pas d'abord bien. Pour bien te battre, pour t'en aller à ma bé. Bon, ça, ma lame, la carte, ma bé, na bon, pour ma bé, na bon, et vimba, et bon. Alors, bah, y'a la bénédiction, ma bé, na bon. Bah, d'abord bien. Les filles, ils ont la rade, ils ont la rade. Eh, yo pe nozo beta nga mabakuto yo sumu kisa nga bata ba sumu kisa ba okutu ba mima ma sumu nga ba omu ba sala ba kama ba ma sumu nga ba omu ba sala ka muna indi nga ma be makazi na ma be na biso ba sala ba ma sumu. Et belle ma case. N'a pas bien abus. N'a pas abus. Mais qui est qui? Par au nom de qui? Par au nom de Dieu et de son fils unique. C'est que son fils unique, il n'a pas regardé le vinini. Gandé n'a qu'à bon gandé n'a pas regardé le vinini. Moko, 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 moko. C'est que bien bien. Et bien bien. Zangi, morgue, place exacte. Il y a qui moko, moko. Comment vous avez un désordre? Vous discutez, vous discutez, petit. Pour ça, bon. Yo lo bako bandu yako zapiso moko. Me jezi. Yo so mwote ki kukufi le ki tona mboko ba osambe lo mingi. Ne? Yamu yama kapai. Okoti. Uzaiki wak. Partaji. Partaji kom sabato wa kina keglizi. Bazo matie na ba oya ki toko penza. Batika na ba one mituna. Mituna ba. Bandeko. Mundele au bo mabiso sans pitié. Hein? Bino kana osambela kwa. Bino kana osambela. Ko sambela tango nyoso mabele ki tro. Mite mama lamu te. Muta obomo ka bo an eglise moko. Muta li bousa zo bomo na pasen na bino. Pasen na bino. Oh ye biso ki se nende. Mase a pesa ba opambo la yo. Mon frère pesa ba opambo la. Na pesa pa nani pesa die. Oh ye di on ambo nanga mouke mouke nga na beta nanga ka menaj. Hein? Ya pisa kangati nga na usuko la ka ba toilette. Masia kwe ba bloka bonte. Pisa ba kupambula yo. Pisa di. Pisa di. So pisa di ozala beni. O pisa pase. Pase a zozo otya na push. O pisa pase. Pase a zozo otya na push. Kwa yebi ki soa seni dede a opiete. Bino nde mouto po pesa yipo ya vimba. Bino po pesa pase po pase ra vimba. Pase ra tonda. Pase ra tonga. Pase ra mvwama. E ou te pa na bino e ou te pa die. Te pase ra yebi bien ki pa die. O tchoko koufo tira o zwate. Pase ra yebi an bien. Pase ra yebi o zwate. So se nga pa die o zwate. Ya so batabu. Ozaki wa. Ya luzolo. Yenge na yu. Ya binti. Ya oze okoti. Na oke ite. Yenge na ya oze.
Allez, boko maka. Boko maka kalate to oke na biso. To kanga. Bon monde na zang sabino makamba okoma. Boko mate. Boko ma. Boko ma. Yamu yamu komini. Toba makama li felo. Awa yaya. Li felo zaka wapi. Oya koti eh. Tonto tuni nani ako kende li felo. Nani ako kende li felo. Nani ake li felo. Siko suki ngana ake nangana li felo. Nga ya kwewa kemisa nake li felo. Po ambiansi moko. Nani a okene li felo? Non, mounou so okene lola. Eza la ka wapi. To yibite. Eza anambo ka mobo yi. Ya tata mobo komoni di atala ka bato nyonso. Non, lokuta. Soka atala ka bato nyonso. Sika sika ka makasi yivou ma di Makambo di a mouna ka biso to salaka. Doke sika zalaka pena azwa ka bantis douleur na bantis stress epo esekelo ya sekaka kuna tanga mona ka bate ya te o elekaka hein nani akokende li felo nani ke li felo pou yipe vaza wana ti pou yim to azana livre ya o jije va to ye yo li felo tanga kote kuna yo li felo deja yo to oza deja responsable bi oza parent. Osaila mwana o moto po o dilisaki na katazika. Apo ipo bengi e bolingo. Ah ti inga suna yuka bena bolingo bafuke ba lubadi ya zana bolingo. Mene iba bafuke ti iski muzaka bato. Tuta kabiso na tuza ba kongole. Tuta na soufo so deno dimanche eh. Buke na kongo. Bwepi me glisi yu koma kome na bakarati ya bato moko na moko na moko kome de glisi ba zawana. Kome de be glisi zana bakarati na biso. Mutaza benya zati na bakati ya beglizi wana. Mutu moko kaka. Azala kama mutamua ukota na kati eglizi. Suka baibi sinu ko. Parizia moko wa okita. Aosamele. Naibi sinu ba sere na ba fwere na. Ba mama nusu na kati eglizi. Ba kundusu babajiko ulanda kaka. Mutu wana do kapisa. Do mutu wana suka wazane edi. Mibuwa kusaka nini. Awa bubila na mutu moko yuka. Bilo di mwaka ma eglizi shaki dimanche. Kwa nini. O pasteur wana lobi ya za mosali. Bozo kompone ba basali yango eh. Bazaka lokola moto na bango o basali la bango na Bible pa ba mindele. Créature o ba mindele ba créa ke c'est lui le Dieu le tout puissant le sauveur du monde entier tout ça allié wana ndé le maître de toutes les circonstances binu ba no bela kaina ba circonstances yo so bozana ngo ba no bela mais vraiment est-ce que ba circonstances yango bozana ngo ezo changer non. Bando banda ko bela la Soko lobi le na okanga maboko na nga boye na obimate. Die. Die penza die. Nga de na za boye. Tolo baka tata na mwane. Ba omba yo sanisi bonka. Die le père. Jésus le fils. Nga de na za bo na obimate libo. Na libo tini na nga moto moko ya kotiki na nga bilo wa olia. Ba ya okoto so kado kake o kawuki na kati. Me. Ti boto yo koko lalo la mungi ozane lo kote. Me olo baka mesi kaka po na nazali kwa. Mesi kaka mesi. Usenga merci na mutumwa wa mwona ayote. Merci kwa kwa. Merci na mutumwa wa ibine ayote. Alisika merci. Wani sika izo kreiseo ba mali chance sankyo yeba. Kilo sambe la kalilo dimanche. Kilo pona vananda kwa eh. Ya kunye mitina. Yenge na uyaye. Lelo dimanche pona vananda kwa vumanga na kukakate kwa vananda kumukula yenga. Kuna kende kaka pa jia uze langa kuna. Ya mombela mwimba. Yengi. Mundele abebi saba afutye ebele. Ozo mwona peke bana pe bazo kende ko beba. Miwi. Ya ndangi bombikisi. Yenge na oyaya. Ya yu kimi kuna uye kota oye. Ya inaisho lubini. Eza bolingo te mwana nanga na koki kotia ye na
na moto te ata mabe ezali ah vraiment ok matondo mingi koko sami wila li felo na lola to vivara tout na mokili hein. Nous sommes en moto, nous sommes en salaire malamu, nous sommes en salaire malamu. Akuta nangati, akuta seba usi pila nangu nanga. Uzui bisa batu no verite. Me no. Sopo sala amabe. Omola batu mususo. Yaya nanga moga obete nanga lisolo ke bango penza bakufaka na mai. Iseki nani kuto? Nabusa niti. Nisoko nanso nana nani. Bango bakufaka na mai. Bango pena na mai komekate. Ah ok, yaya, yaya lembeni. Bande kone mingi ya familia ba on mingi bakufaka na mai. Donc on dirait pena lien moko ya mabe salama entre bango na familia ba on na kati ya mai. Me batu mususu bazali ata ba batu edini nde ni bomona na batu wana bakufi 1000 personnes bakufi me 2 personnes ba yekuta ba ona libana ba opema. Nande nini ba buaki bango kuna po bakoko na ba basala lien na ba ona mai ya kitoko makasi. Ya bien. Ba bakufa na mai ti. Ba koko na biso batu basala kabandeko. Ba koko na biso bo finga kabandoki. Ba koko na biso bo benga kabatu bakufa. Jésus a se kwa zara wapi. Jésus a se kwa. Oh eh. Ok. Si koubo pe sa adresse. Ti. Ato se zate. Mais koubo mouta se kwa zangi adresse. A se kwite. Non. La peuple a aliéné, bloqué, mental. Pour n'y a sécu kaka. Ola y n'a mbe tout le koufi. Baki o kundolo y ba yko foula sekre, no yko mono zate. Alors il faut vraiment ba louka pena mba la moko recherche, fwe ba louko za wapi. Po, mon li mone to zaka nan wo bezwe, mon li mo ebi maka. Alors so bo moni mi kouwa ya moutou, te nan zoto a moutou bo mona, te bo ba no, bo tika la na mitou na bino ke yo ase kwa. Si ki bo ba te ba problem, bo ba problem na mitou, bo beba. Souka se kwa ki na mo limo a kende ki men zoto ne foto mona mi kouwa ne zala wana. E la kisika se kwa te. E la kisiki e zaka te. Na ba livo na bino ba tse la bino wana. Donc. Le yon otele ni loko moko. Ke. Le moto a sala li fe. A mona ka batu pono kondane batu. Ko sala ma bete. A kato banga kaka ye. O banga a ete. Banga moto a za pembe. No so sa malamu. Kumisa malamu wana. Ya mona ka parto. Ye ka zo mona. La me ka zo mona. Yo ka somo. Yo yo ka. O zana moto mo pembe na loba. La me ka yon a zo maloba. Te a mona anete leko. A mona te. Ou e misu. Wapi miso ya omoni na makamu. Ana miso pato. Ana miso pato. Buke nana este ya buka na miso kona. Buke mwona kibatu wa mwona rabamote kona leba wa vivu. Muta mwona rabamote. Muta mwona rabamazate. Bawa vivu na pasi. Bawa bu mabolo kwa ba sili na moto. Me, ba mwono pe ba ibi kene bawa bu mabolo ba ibi ki bawa mwona ba ona jie. Moso mwona. Aosa ilo kote. Me, koma no kumi sa moto mo oboi. Ba obo mabiso. Azo mwona. Me azo kosa ilo kote. Po so ke stope, ba mwono batu waboma moto batikaka. Batu ba yaka kuboma. Abino kuna ba mwono batikaka na ba wakuboma. Ayo mwona mi komisu ba lamuki yon lisus. Ba ye lisus ba yako boma lisus. Bino boza kana poka abo lelaka. Poka kabo lelaka. Die, ao mwona.
Obi ba mindele ba komi na suka. Mindele ba komi na suka. Wana nazo ba koko sami wila. Mama ngayi. Ngayi moko abunga nzela. Nalingi na zonga. Ye abo iti lelo na na se motema. Nao komponde te. Ti lelo na se motema nga na lingi ko kolela. Me na kanisi na kolela te. Me nga ako zonga. U nani ongo sami. Ulu banjiri nani. Njiri mbuta na nga mangu ele mbangi. Pour comment on a un mot, on a un mot. Bouta mangue l'embangi, yengen, on a tangi. Bouta isa a congo, yengen, bouta. Ya, kouya, l'ou, mais la vérité pour elle et pour elle. Ah, bouta. Ya miezi malonga okoti ya watende ni yenge na obisi kozani. Nde koso abunga nzela continue kote ya ye. Soki yo zo comprendre. Continue kote ya ye. Continue kote ya iza facilite. Na makambo ba yebisa bato. Memi si eto zo mona bongo teme yo ifo continue. Balo bakaka keba. Ko linga te. Sika ba osola masolo a Bible kote le mawana te. O baza contre Bible kote. Po ba yebi ke ba ufe comprendre yo. Ya Shabani na omono penande wo kangami wana penale lo kangami na kuran. Lelo za wana wo. Za tere wo zala kaka kawana. Yiboso zaka okoti muke okimi. Okoti muke okimi. Ya mayala yenge yaya. Na omona yo. Non, mon ami, non, hein. Eh, mon ami, non, vous côtez les lois, hein. Vous voyez, il y a un salaire quand même, vous côtez quand même. Ah, c'est bien. Si, quoi, yo, tout le monde, bah, tout le monde, et sa facilité, na pongi, ou bah, la, lisa, bah, bah, ko, sa, bah, tout le quoi, bah, pongi, bah, bébé, bah, tout, bah, la, la. Mboke, zo, dinda, me, yo, bah, lobi, croya, kaka, kaka. Soko moni sika mutuaza contre Bible yoko tele mawana te po ayebi ke mutu wana ezana ba verite zana kata Bible ba ufungola yo. Bako fungola yo. Bako fungola yo. Memi atasi to zonge la so yo kango na zo zonge la ngo kaka po epesa ko tojo makasi. Mutuaza na misu amona kanyonso. Komoni di. Vous êtes lobby Jésus, n'a pas été bien combat de Jésus, mais bien déjà si tu bêta bêta ma coffre, si tu gagnes quoi. Soyez non gagné, t'as l'eau, t'as l'eau, yo. Pour ma coffre, pena ma coffre, pas Jésus, n'a pas gagnant. N'a gagné, soyez pena, papa, pan, n'a gagné. Tombé, mais, Babylon, on est sur quoi, hein? Sur quoi, il s'est manifesté après. Vous comprenez que tu es tout gagné, qui m'aime, m'aime. Sur quoi, il a dit, qu'est-ce que tu as? Hein? Disko toye na mwande wana diye mwo bo. Toye disko na denga bo. Siko diye wana. Oya ana miso mwona parto. Vou kompan. Ana miso mwobo a mwona abisika nyoso. Vou makabo teme la bakreti. Ya ana miso mwodo. Ne ou la ina beto diya mwona yo kwa. Diye mersi. Na ebi kozo mwona nga pou na kouvwa mi na makila mwona na yo. Ah! Oh la la. Ke li bato bata neni bata kopal. Donc ça là libo ba fini ke na makila ya mwana moko bokomo na Jésus abotamara na Israël akufa zo pe na Golgotha tata na bozo ki pe Joseph mama na e Maria azaka na baleki sisi me ya zo ba ki makila wana mote fini kamiye oh ata lokote zaka makasi buzoba di amuna pardon fils écoute bon ni comme tes fils hein fils. Dia mona apato. Siko butu nana batu ba yara bino ba pasteur. Na biyoso wana kati eglise leo mkwa yenga. Kwa yibisa pasteur. Pasteur. Dia te oba kena kukosa nyoka kena kukosa. Dia zaka wabi. Akina yi pomenadi. Mane mema tena pomenadi. Popo na yiki sobo kompani. Ya zana misu partu. Ya tapesi bino mkongwe lakisa zomona. Ebi kaba jemu balobali. So mwini nga nakangi misu lakisa na omona. So na fuli misu seke na lali. Siba na yipisa wano nikamabomu. Mutu pena kangi misu wabi. So, Monika yoku tangana kangami. So, yipake na omono magamonyoso.
mais si on a fondé, je sais que non, mon noté. Si vous dites problème, n'a yéné, bon, bah, yébis, abis, on a faute dans la terre. N'a yé, vraiment, tout est la faute dans la terre. N'a yé, c'est bien, non, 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 quand ça va, n'est pas yébis, la bis. A mon akap, et l'eau, il y a les qu'il a été. N'y a pas de fois, mon an. Mais ce que vous tournez, soit ça qui n'a pas promenade. Tout n'y a pas de cause, on a failli des causes, ni soit la nassima des causes, voilà mon an. Bon, les camotés, ils ont pété trop. Mais baby, ils ont un cas sacré. Ils ont beaucoup sacré. Ils ont un cas sacré. Bon, les camotés, tu comprends. Ils ont pété. Ok, tu es des sous. Dieu, ma pessi, Kayen. Kaya pessi, Kaya bato, Zaganane. Kaya Zaganane. Moutabandunda. Ara moutabilanga. Yalouna abandunda. Si on a nani Abel yé a tala ka batou po ba meme esko ba bilo ni namou na tanga ka ba meme mi ki bantaba ba meme si ko kayé apesi tata die die za nani ko na ba apesi koko die koko apesi koko nduna ndo ni koko linga ni biote koko linga pena monsuni monsuni pena fo kata nga Abel a tomba mon souvenir qui tourne dans un film à servir Coco. Il était là, Coco, bien là, cousin, il soupe à la nain, il dit. Pour Azani, Azani, Tata n'a pas monté. Maman n'a pas monté, Tata n'a pas dit à créer, à bon, le roi, ban à popi, ban à biki, quoi, à créer, bango, à placer, à salir ma belle, et pas à moi, à moi, si, à salir l'eau comme bal et l'eau, mon kila. Pour nous, salir, on peut pas, et ça, il l'a côté. Pourquoi on peut que ça va, on ça? Faites pas, il y a eu un peu de bon ordre, il y a eu un retard, c'est quoi, il salit, non? Siko ya créé bango bo siko bato mo ya créé bango ba boti siko bato mi balé na moki siko bato ba bengi nan bo komi la nan bato ba bengi nan o ba o kapita makambo siko bato na yo créé ba benga yo nani bana na bango ba boti do koko bo li kamte na ni a respect to ba ka koko na ba ya pesi koko musoni ye bona pesi koko ndunda siko koko penda koko na mbe wazama yele trop maître des circonstances ni yo ni yo ba Bamonyo soya ye kakatozu ya ok. Siko koko wane kuta alie asilisi koko penza zanga sagesse. Au kumisa musuni. Koko faye kutunga kutu nandima kutu kumisa nwa tandunda wana nangana lobake. Se normal po die faza kaa muta ba. Ya biloko ya ba ver. Nizu kandi ti nakata bibi bakomaye lingane musuni. Yabu mouni mende ba linga bangulo mi. Ngulo bine wokima ango eh. Pour ba bang sebe na bible ke ngulu aza abasumu no so ba boka ba ngulu pa ba mizima pe kuna ngulu ba lia ka pe ngulu te me mundele mundele ali ngulu so de zaika ku tu bona bongo ya mundele ali la ngulu makasi buta no zo vilo sima no mono baba mindele ba komi na suka mundele na komi na suka ta zananu Ndilo kumi na suka, yuka suza kapembe no mwamoko mi baleba la muki balobibo balobibo mundela nula kusabino lukwa kumi na suka puwa katsaneti buye mbarbanze mwamome ye na sesa zoko. Korona fikis e sasi patu mundele muta kreya ngozo pa mundela kumi na suka. Suka te? Kongo, peple afrika fwa fula misu ne bien bien. Peple afrika na fula misu te mundela kumi na suka deni. Suka te. Ah, wano ota bien te? Ota bien te. Mundela kumi na suka deni. Kye kota nana kata beglizo kye kota makomne ba olela kuna po mwono yimdele kome na suka te. Kye na fwikyo kye kota beglizi partout na bakarate mwono wana suki 24 eglizi na karate mwono izana na 50 parcele me wana 24 eglizi. Mdele kome na suka ni. Aye bine ema kamine nyo sa sayla bine suki yo la muka asusu mkisi bino koto. So ningo buje koto babambuli bino koto. Yo siko so yora peme ina mwoto mwono obeta mwono noko mwono mwono ba koko mwono ba nino bine mdele kome na suka. A komina na suka te musika penza. Siko yo. Kaye, abandi kolonga. Na oye, sabino li kambo, tu na ba pasteur, eh? O bozana ba pasteur, elu bozana na, bozana na kona. Luwa na pasteur, pasteur. Siko di, pona nini atikaka kaye aboma Abel? Po bazanga reponse te? Bazanga reponse te, oyoko, omoni, di azali muta ba sikonsansi, ye mokwa, ye baka sikonsansi wana. Mi siko, ate yaka ba, Batuna ya Bible na kati loko nini? Po, fale kutu waka mwate. Lepo mi se sa, fale waka mwate, fale a regrete pete. Po, lepo mi za ki a regreta ka.
C'est ça le problème. Il dit à regretter après. Si vous montez qui va contradictoire, vous savez, il y a des à regretter à chaque fois que vous venez. Mais ça, l'ami. Tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Adam et Eve. Kaya lobi, naza koto. Abino mouna solo makile mate linga di yuri solo makila. Do, fayba yibisa biso ke zolo nonde mute yo kaka mingi ke miso. Po miso yon mouna kite. Me eloko yeba ki ke kaya sali betisi di a yuwa ki solo makila. Eske bo kompon? Non, bo kompon ete. Se normal. Abi solo makila. Solo makila. Nde kono Abel azawa alobi Abel kaya lobane yo tsanga sinzeli Abel do bomona batongo bano banga na boyiti bato bano bangite bano resuite ite tamuki bano banga ite ya bombisio linga mate ya boyiti yango yo panjang. Mbuta isa ya Kongo, oko mama kamuni. Bata kufinga na ba yete ba wakota singa. Ya ba kimbisa. Mwasi kitoko. Abele laka. Bakoko pe. Azula kisabiso bokoko. Mwasi mayene. Hey, matundo. Vraiment. Moni de no seka, il a si na sepeli na ba, de kokumi sa na wana. Et ça va bien. Mbuta na kokumi sa na. Asumani. Falanka. Matundo, hein? Buta yo ma bien. Buta bina sabula baon. Tango bazala ki kokata bakoko na biso maboko na banzoto na bango. Die azalaka wapi? Ah ya ya bonne question. Une bonne question vraiment. Une très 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 bonne question. Pour mon razawani ya biso te. Boyogi yango, toko bano kata bakoko na biso maboko. Deja kutwa kuzala kutu na nandene. Awuzala ndeni po ye moko deja, ye moko kuta za muta abomaka deja. Ye moko za sase. Tuzana pa kaye. Na bosa na te. Kaye, abominde ko dia yo, ayiba ke wana solo wa makila. Ayiba ke wana miso te. Pona bino bafuke bokansa dia mona abino. Uwa kaka, diye, nazasi kozo mona nga tata, l'Eternel, yozo mona ba mono te, mtu te mono, bakoko na omo limo bakoko mte mono. Mwana batumo ba mona na te, beswe, ba mwana ba akompanya abiso, partout tout tambo laka. Isaji kaka, oyeba, oyeba bango, omona ba wakozana yo. Pona mwana na badana ev, nani kayena bel, bazana ba wana bakoko te, mama ba wana tata baba mikufi la ati. Bazana bon mon dom mon bon te ka diem ta koyo mon bon ma mon apeti to bo bon abel abel wana penza abel baboma ye pa kayen na kata bible bote biso ni to bo mana na biso na ba foye na ba sœur pour ni fwe za fwe ba ifasi kote ba boma ba longo lango pour oui ba iteki ba to bo mon na ki dia zin capable au salisa. Okuyo tiki nga iso na zaki wana nga ya kweli wa kembisa. Na yukuta kaya wapi abel, ona tiye mbeli nyama. Oki wapi ye, na kuzwa mbeli ya pa, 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 na fuli, na zipasa mbeli wana na kangia ngo, na telemise telema. Muta zen kapabla ubiksa mwana anata kufi. Alelelewe ulaksanga ba teyete mwobu, pasteye mwobu boye, alamuse muta kufi. Diye kuta kwa wala msabeli, eske mwokozo mwota example te? Ha? Dieu, écoute, on a Bible, on a même pas exemple à l'accès à ce que
Fali ba lakse biso boy, ba lobana biso boy. Kaya bomi nde konye na katia Bible, me diye ten wa yoko kouta bel a koufi, diya fouli lisu so pe mane pa ya bel, a bel mba mokwa telemi. A bel a telemi. Ya shabani, na siyansi ba lobani. Na siyansi ba lobini. Ba siyantiste ba lobani ni. Ya, ya, na liga o siye kesi ko zanda. Siko, fale ba yebi sabiso bongo, diye tangwa silisi, ayo kuta kayen, bela kufi, diya telemisa kayen lobi, kayen, levi toa, suki na abel, levi toa, aji so inaye, abambi na pota abel, ale mbamoko abel a telema, lelo na kata bibi batia abel a bota ba na 18. Wana gana loba, ah, toka kotope, neba, mwa yo loba, wata la musaka abel, ah, yangona lelo diya la musaka batoko, batu wazaka mibali nakata mboka na teba na mwa mibali pinga so na waka jine angana ningateki baza baya mibali mibali na wana ngewaza mwasi na mwepo ba bota na mwa mibali na wana ningateki nga haka mwande niba haka ye adan efu ba bota ba mibali ba mibali siko boibuli psama nani abota ginani doki wana aboti nani abota ginani po ni idea taki ba bota mwasi ba na mibali mibali puna mboka ana bani uniya bana basi mboko ya batu basala Bible bani ngati mwa mwasa vimba ba utanga ba uti so batangi mwa mwasa na iso ya Bible za ndumba omo mwa mwasa na soso katanga mina kati ya Bible za ndumba toki mboko ba pede monda ba pede monde biblique monda ba pede yo ba passer na biko baza ba pede omo na passer na kati ndako ndike mtu mwa malonga bina libanda pede monda ba pedula na ba pedula oh. Na lobi tro. Est-ce que na lobi tro? Bandeko, ba kretin. Boko na ningate, nga loba na ka vérité, bo mo na vérité, vérité ba bunda na ngote. Vérité, on tika la ka vérité. Mingi baza souba, mouni ga waluba, hi, maman wa zakaka. Maman wana komuni vérité. Yoko buna na vérité. Non. Tant kouone ou ya pa moutou non asye solo buna na vérité. Ya nyota, ya nyota koti na reta. Yenge na oya nyota. Na ebisi bino, bandeko ba kretien, ya kuyola linga bino mingi, po boza bana na Kongo. Boza bana na Kongo. Na ebisi bino, lelo bomona ba mboka nyoso, bomona ba Ghanayen, ba Ivoirien, ba Kamerounien, ba Malien, ba Nigerien, ba Ghanayen, ba Tuandegi, ba Senegalais, ba Ethiopien, ba nyoso wana ba yebi bokoko na bango. Me baza na lokota, na verite, ba kena na mobongo. Ako kokota na eglise, asali ne makamakosa na kati eglise, me lobita nga obima, ake kosala na ekri gri, ake tumba na ye nini, ake bele la bakulu na ye, ake sala na ye bokoko na bango, ake zong sabo a zong siboe, me mouko le eglise, ake pe eglise, doke la kisi, mouta o te a wang ki to ki to, kwa zate pa yipsa wang ki, eza ango bo ete. Me omona pe, mingi te. Pumboka o basa ila ka bokoko, ma ye la bokoko eza nga ate kati na bongo, omona nga na pe zaka eza pa yaba Nigeria, pona ana ba o te ma pe me na nga tro. Batwana bana ki mo yibi mo ya ki toko makasi o bakole babosa na lelo biso wana Angleterre o mona banda ko ebele ki toko banda ko ba Nigeria so sa banda kanga kote kuna kangi kote kuna kangi kote kuna masambi la kadima je na eglise me na sese ayebi nde ni po ebi ki eno ko pechiti ayebi nde ya zoloka ba yebi makama mboka na bango ba yebi ba kutimi na bango ba yebi ba tradition na bango lo ko yesen
peuple moko na mokili mobimba peuple zoba zoba lokola congolais o ya malanga afinga ngo ata ona de deux était avant ya so ti peuple soni peuple mo soto peuple finga ka ba koko na yebo komisa ka ba koko ba brama ba ndumba peuple congolais bakoko na benga crashé na rabam afinga rabam bato bakufa bato akala wapi bato asika yo koko na bino bota mama na bino za mutakala eh obi koko aboti mama na bino za mutakala o comparer na banana na basara base ba ndumba wana ba lalala na nanyo nani kuta lalaye nani muta mboka nini ngo ya Egypt pharaon alalala sara na bino bokumi sa bopesa bakombo alibu yo kumpari la rabango na ba koko na biso. Koko abimiso na mokilozo apema. Aboti mama na aboti yo. Wana kuna aboti ale yo wana yo finga ndoki. Ba koko wana kalana ba ndoki. Wana bata kalana ba kufa. Ba sara na bimu ba zaka wapi. Kasi buki tala rabango na ba dresi. Buki no tala rabango sara na ba dresi. Ba vanda kapoto ndima. Ki bata ba zaka na bo moi. Kumu bulu baka zena bo moi. Muta zena bo moi ya so solo la boi. Muta na bo moto zana yi o zana bo moto sozo luka nani komuni nani poiza France okikuta yiko na komuni na Macron azana bo moto luka queen o mikite mana na kisa so na nini na Buckingham Palace hein so kite mana Buckingham o komona ye wana tanga kota ka komona ye azana bo moyi ukomba yo ibisa bino batu ba kufa na bango bino bobele la kabongo bakoko na biso ba Abraham bakoko na biso ba Adam et Eve oh la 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 na ebisi bino tokutana ki na problème moko moko to tambola na marché eza mawa oko de solo fa na beta na kata ko de tote to beta ko za ati to beta na ko de tote tokutana mo si mona na nini na wenzi mo sa na ba dote ya biso bible na tari na bi perti perte caché pina perte ko pan bobeti caché perte e lolé wa nebisi ya limbeli yaya moto ko banda de loti nanti a comparité poza ba tous ba bébé na ndia makasi ba bébé na makasi a perte ko si ça souffre té nga na si ça souffre na nga po na na ba ya na ba mbuta ba ola na ba mayele trop nga na bujaka iswi na ba baza mayele baza na iswi na ba buja so ya ko era lobby e pesier force pour y payer bandeni à Koloba pour y saper na batumusa mais ya kuyalo ok wapi tomo noti tamso to kasi Jésus quand Jésus a kangati pour moi na kanga y catch Jésus a kangati au tour de l'oba et Dieu te soit vivre ni au ko vivre qui te ko makasi c'est un film pour ça na ba koko nous catch na yo baza makasi ba bate la kabiso ba pesa kabiso Suzulu kama bota bako pesa o mabota loba bakoko na ngai ngai mwana bino bana yali bala mabote zate boye bisa otala yo luka mabota okay lamuka na 4 kende kuna na kwaso okome omona nzete mo kweza na buka ngo yaka na nzete na tuta ona libuka sangisa ona mai melago mwini na bako expliquer ba peso pena mode d'emploi nango o sutu ko no luta nuto moko sans effet esprit de mort na boko bisika biloko bikauka Jésus ya o kufa penza okay yo moka wan ba peso solution no bengi solution na ndoki sans effet esprit de mort yo tuna di sote na famille na bato bato bano vivre bo bino di kolo esprit de mort na bino bo kimisa ba puissance ba koko na biso na mabeli e sa la sote puissance kanga ma po e ya osala po ani po o nyatai esprit de mort je te chasse ba wono de ki ba le no de na bengali na bwa ki kona bisika bikauka yo za normal yo pito onzo bwa yo po kauki po zo bwa ka nguya o e koko songa yo yangwa nam te sa solution bokoko na biso di amona kana ite amona kama kabosa na makate soka moni akosala bêtise
bah yoke la kaité boyebi histoire journal si ba chrétien bolinga histoire journal journal si ba mela kay nani boyebi utaka ba mela ina mbisi journal si ba mela kay nani mbisi dia sanza djete muta sanza yi histoire journal na bible journal sa boya kine dia lobi na otu na mboka mwa bina okété bo mona muta onde azaki na otu na mboka mona oké na ngate akimi na yi na oké na ngate mais non. Bon, il s'est bien de la côté, mon boy, pèse binoni. Oh non, tu n'as pas mon côté, mais tu es un mousse à ma camion, on a un pas en paman. Il m'en a pas ma soumou partout. Oh, vous n'avez pas poussé, nous avons un cas en boga, nous avons côté la moto, espère mon domote, un cas à nos hommes, un PVAT, à battre un cas en boga, on a ba ma soumou et zaki. Yé mon godiam, un cas en boga, on a aussi la cage, je n'ai pas payé, nous avons un azagine moto. Non, tim, je n'ai pas de notion, non, qui est n'angati. Non, qui est n'angati. Ali na kati ya bato balobi bela ba die na bube biso so za to bando bela ba die na biso do ilagisi die moko bo za ikana kupa bato ne moko boy boye ba maso bo ta boko ba komena bino bo tanga non oh ndi na kati ya bi ya bato ango balo bake biso no so bando sambe to bela biso so bela ba die na biso do bato wana ba zaki na boko tuna problème moko tena mokili mota bangi sa bango za die mais ko die ya Jonas o bino ba koroné bozwa die wana so za ikana die ba crime. Dieu wana se dit des problèmes. Mais batu wana bakati ba izaba wana pour mina diété. Pour balobi ke to bela ba diena biso pona nini vago wana ta weyaki. To bela ba diena biso biso nyonso. Siko jona se ko lobake no izande diena nga yi azamu ta ba problème yim ta olanda nga boy. Mali chance yim ta créer nga. Alors suke za yomi bwaka na mai kuna tika biso to kena biso tangi biso wana ba diena biso ba obatela biso. Suke za yomi to zo créer biso problème na kata batu alors bima na yo. Ok. Bato botanga Bible bo comprendre Bible te. Botanga ka Bible makasi mais bo comprendre la Bible te. Mbuta isa Kongo lobi balena zaka na fleuve ba mele pendant 3 jours nde ba yiko bwa kai ba yiko sanza yi po anika fuza 3 jours bo na makambo ana misuti amona ke lokote aomona binote bande aoyokati souffrance ezana mabele na biso. Biso tokoma ba mpunda bato ba bima ba ya ba poto. Tokoma ba mpunda ya kosale la ka bato. Oyo ka souffrance yo mtu fusa oboko la bandeko. Me bandeko wango bazana li sauveur. Bandeko wango bazambe la makasi. So kotini le mbonga bendi yo mbongo nonda mbwa ketika wana dimi. Ake pesa pasteur a vimba li bongo. Na mbongo na yo ya ole sa pasteur. Die. Aumona. Aumona partout. Au monde n'est pas violé bato mais incapable de faire quelque chose à stopper bato botira ko violé kaka bato ba bila ka di bato ba tezo bato ba problème bato ba passi po ya ye balobani essayer le côté ya ye ou melaka pourquoi ngana ke no singa ke loko mon pe ou melaka sko no vivre mokoni ngana no vivre mokoni zela ya di ou melaka ti mokolo kufa baninga no bazeli on ba kufi lokwa ba mpese ba juste. Nous avons kufi na ngabo na bokoko bakufa kateto kufa kana okene sengo pone bike na yeba kike die wana zakita lona ke kuta na bakoko na ba yamba na deuxième vie to na uzunga na uzunga na kitoko makasi vous comprenez na bokoko peto okufa na biso mena ko kufa na sengo makasi pone bike kuna pena ba kiko yamba ngai vraiment ba ko zongisa kanga lisusu na yaka na yaka ka usala ka lisusu. Et ça qui n'est pas vérité. Il y a pour la vérité. Il faut y aller pour ça. Ma cambo Jésus est à l'okuta.
pona nini ba mboka nyoso oyo ezoko bonga ezoko progresser po basangisa même lokota ngweza me baye biboso na ba mpo batika ngote pepe oyo atika boso ne lokwa peuple congolais azate oyo ye ba valeur na lokwa peuple congolais azate le bota la passe na kata mabien na biso bota la passe na mabien na biso nyoso koma kindoki nyoso ezaka ka kindoki isa josui ka kauzandoki isa asali kisi isa azongi si boye raisonnement raisonnement va détruire va détruire au raisonnement au raisonner sous normalité bozobe lati moto na moto mabe lati bato likunye lati bome na moto on pas osa likunye na moto on pas o raisonner mabe bango nyonso tu basambela ka die kaka basambela ka jesi basala kama kambo nyonso bango nyonso bakota rapé l'église moko bato baza sou benite bato ba pambola rabiso to nyati bango bato ba ko pambola biso ba bito considéré bango te donc le loté il faut bo la moka mingo bokanga mi boye ba ke lokuta neza di amona te yonga na pesi bino be exemple di amona kate so ba bito lo liso ke ba makambo zo lo be ko memo na lifi lo ba ezala ka wapi pe nani anga okene po sokeza la bato ba créa di oh, bah, il s'agit de Dieu a créé l'homme. Dieu a créé l'homme comment? L'homme a créé Dieu. Bato ba créé Dieu wana, bango wana moto, bazo ya pe kaka ko boma bino po ba yisi ba o bangi sa bino Dieu, basi ba bangi sa bino Dieu. Dieu kaka ko futa bino, Dieu moko azo mona nyoso, Dieu ye moko sali boye, Dieu moko azongi si boye, Dieu ye moko kei bo azongi si boye. Mais bango lelo dimanche bota la l'église na bango bo kino kuta bango so bazana bakati ya l'église ya moke moke ya moko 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 misute ma bota na eta zana mbongo ebele ali aya na ina kati ya l'église wana po zorane be esprit ba noir alo mona ko mopesa ba don ako mopesa ne ba azion ko ma activité moko bo apesa kana ye apesa kana ye lobi mondelo na pa sambela kati mondelo na pa sambela kati boka ezaka biso ba noir te ba mine pe ba sambela donc bako si yo tronde ko o kokutana message oyo bako si yo tro la muka fungola misu bokoko na ezaki ndokite bokoko na ezali yo bakoko no baza bato akalate molimo epula kate molimo ezalaka toujours sika molimo oyo ko bela oyo ko yoka oyo yebi yo oko bela molimo bata Israelite. Israel eza mboka. Biso mboka na biso eza mboka. Alors peuple wana azo vivre na pasi. Yono ki niko bela bato na bango kona. Na kati ya Bible na baba sala biso to zate. Bakombo na biso koto omona ompete na kati. Bakombo bakoko na biso zate. Badam na Eva baza bakoko na biso te. Madame, il faut baser par quoi on est bisoté. Na sens c'est mon sous baser t. Mais surtout plutôt l'année là-bas quand on est dans un livre on a beau baser là, baser par quoi on a ôté une déco. Baser par quoi on a ôté. Par quoi on a eu génération, génération, génération bah yébio. Il s'agit aussi prononcer, il s'agit au loba aussi présenter devant bango bah yébio bah ouyo kayo bah osali là yo. Bah ouyo kayo bah osali lo rozwa kimia. Mais ici kozali kokozwa ka kimete vino mobimba po bilo kozo sala wana ba yebiote bon, en tout cas, na lobi on a quoi que le na moko na lelo, soki na obo sanate, na linga ko la kasute, po na linga susu vama ko me forcete, po to zana na koupe na bisha wasa piskato so la ka mingi, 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 mingi.
Donc, oh, bah, mes côtés là, t'es, naza, vraiment sauté, n'a pas au côté, ça bat. Tout ça, déjà, bébé, qu'on a. Donc, moi, au Barça, sous bat, bébé, bébé, ça, tout ça, déjà, bébé. Tout ça, bébé. Mais, tout fond, il y a si, quand même, mon panzi. Oh, y a-t-il, numéro, n'a eu. To koto na oya sika. Soko banjo koma mir. Ne to koto na oya kala. Na oya biso mususu. Soko koti na ko. Oya okuta kuna masulo. Ya bokoko na yo. Ya mayele. Oye kufungula mayele na yo. Ya kitenge. Ya sombo. Yenge na yo. Masulo wa mayele na biso. Baya nangai. Ya banda kazu o malolo na omono te mikono te soso kende Kongo. Na omono yo te. Bon. En tout cas, to solo li, hein. Ni na répondre te. Ni ni mouta tout ni nga na répondre te. Po na to si sa. Nanya na motu na na lobi. O amone ni nga kota kasi na biso wa na kongo de to si la. Ni ni mogo boye si to kangi deja. Wana toza bon, to tire na bon pour le moment. Mais, mousousou ya sike zali, ou batu wapè sa bakon ba okota, kuna batu bazaya kuyalo wazawana, elongona ya luzolo wazawana, ya ya soba pe a okota wana. Po batu bandoko mamwe bele, poso ya kuyala lovite, ba ya balo barapè na bon. Oye, mouni okota na kupu na biswa kongote ya totila, pesa nimero na yo, bako koti sa yo, nde kune siko okoyoka, kiboyo na kati, ki mayele na yo, okozo mayele, oyeba ndenge nino kubika, yiyo na libota na omo bimba. O wana yo zana ngo wana na Biblia, o zulu koke ni kozoa lelo, e zana ngo lokuta. Ye ya muku na kotite awa. Ye ya muku na okotite ande, no ye bite bieni, ubi okoti na komu na omo na te. Mbuta saranzinga, ba yenge na yo. Ya bobe na mwaya. Nini wano te ya sourire. E flashe nga mba mwo bo. Pam pam. Ok. Ya iki ya ilonga. Ba yenge na bino nyoso ba ya nangai nyoso. Ya nsingi. Oza pino yoka ote ba yenge na yo. Ya zabibu asha. Ba yenge. Ya manunga. Sheria ba koko. Yenge, yenge, yenge. Ba yenge na bino. Sou na bosani, di kambote. Boko. Ya bizao, ba yenge. Oula. Ok, ya inaisha lo, yuko msuwa uza notifikasyon te. Bambuta nyoso na baya nyoso, bana kondi ya tutia ya kwa pisi bino ba yenge. Antuka kimeza na biso, bo lingondeleka, bo koko na biso eza bo solo, mutuwa kosa bino te, na ebike maloba bwa koloba, epesa apasi, na batobo za ba fanatika Bible, vome pesa bino pasi me, Boye ba ki nga komo nage yara verite. Nga naza verite. Naza verite. Verite yango. Ya oze, sina mbona ki okala. Nga komo nage verite. Esiko zaleza lokota. Esiko telemi. Esiko zo bonga mokin. Ota kamyon na esans. Oke no parke. Eza lokota. Papi gen tolo be la vi. Na pisho ba yenge bele mbuta nga, okota video onakata YouTube pona. Batuba muna ya kuyelo balanjita nga na YouTube ba muna nga kala. Yenge na otolo be avi. Diamanoa, jizea wumba na pisho ba yenge na yo. Donc, se sa, na moni bo telemika wana bo olingo kende. Te bo lito vana pisho kaka, to sola kaka. Bo zunga nani, anti-stress. Ya nyota
Ya nkanga manzamba ye yaya. Yenge na uyaya. Hey ya nga kanila nga ya nzuko no zawa na omono te. Antuba bato na tangi te bakomo ibimite bolimbisi na tangi yote na monite po izalaka boyo. Baba message yaka na inbox ya kuye na kota kina opeso mbote uzo tanga ngati. Na monite so na moni bakomo mse zo bima meye e, laksamati. Siko soko obimisi te ezaka neti elaksaka neti otala me olingite ba mona yo. Siko ngape bo na tanga ati na tanga kumbo na oti. Don si sa so obisi manifeste. Nde o ngape na lubi kombo na yo. Ok, bambuta na bayaya, bino nyoso, ba mama na batata, ba mama e batata, ya kuyola pesi bino bambote, boye bake, bo koko eleki nyoso. Ya kabasele ya minga ba yenge na bino. Bo koko eleki nyoso. Bo koko eleki nyoso. Bo koko ya bato nyoso na mama bela bato, eleki nyoso, eleki ba force nyoso. Soki o yebi yango, nde siko kobika na o malamu. Ba bangi sa obo koko na yote, ba koko na obaza batu ya kalate. Ba koko na obaza li batu ya kalate. Ya masuko, yenge na yo. Mama na mwana mdele suki elala. Ba koko na yo baza batu ya kalate, ba kosa biso. Ba kosa biso makasi, ba kosa yonde ko yebite. Ye bana kubela bakoko na yo bango ande baza solution na biso ma bena biso zana bosoto ma bena biso zo lela po bato ba oyeba valeur na bango te bato ba yebi valeur na bokoko na bango te ba bosa na kokabela bakoko na bango biloko ko sopela bakoko na bango pasi eleki me bazo sambela ma bele ko maka ya ba clasherie ya kobwa kela ya kobwa kela salite metanga zo lia kwa penser no ba biso pensaka nde na likolo. Pansaka mingi mingi na lola o yo koma tepe otikala komo na ngote. Oleki o pansaka ndi na mabele sika ba koko na oba zali. Weba mama na biso, batata na biso, ba koko na biso. Bazali ki ali, avan liya aji ya buwa ki monke na mabele. Azo pesa mabele makasi. Azo pesa mabele makasi. Mabele zo kozwa vitamine. Po yebike ba kolo na oba zo rekonetre bango. Mais le lo reconnaissance wana mabele tate po batali sa batu nyo so tala ko zolo. Batu nyo so batala ka. Tata nzame na likolo. Tata nzame na likolo. Die soke nini. Die le tupo. Kongole so azo sambe la kare ilongi zaka ka likolo. Ilongi zaka ka likolo. Ilongi zaka ka likolo. Oh. Ndiye nina mo kaka. Kaka boi kaka. So babi kato kanga miso to sambe la. Mbala mo po iso iso ami. Po ba yebisa ba onge azaka na likolo. Faut chercher nan d'abord au royaume wana ya likolo po kota kwa na cité mais bakoko na biso bazaki mayele mayele na mabele po mabele ya mwana eza ozo bimisela biso ezo ko fournir ba bénédiction ba nyonso ba vitamine ezo uta alors yo pe faut compléter na vitamine wana de temps en temps quand ozo yeba so pa quelque chose na mabele wana o partager o participer na force wana mbuta mbombo. Ba yenge no bisiko zali buta arms na yaya ikanga bisika kozana ndako mabele bataliso luka likolo koluka na sete kila mundele yako buka bino abiba bino nyoso a kongola bino nyoso mimango yako tonga betaji atong miko nyoso ngana o kompani su tema kamtoso na yaya biza na tongo ya ngolo banzeleza kina okaka 20 minutes mama okomi eh 20 minutes maman comme le loco maka ba 45 minutes ba inetoka koto ba kangi ba otsala nzela koto ba même ata coronavirus me ba obongsaka ba nzela me na fuki ba okanzaka na liwa a fuki coronavirus ba okanzaka na liwa me coronavirus okanzela ngo kota ba kangi nzela ngo kota tepo ba osa ba travo mi bino ba osa ba travo ba tso kufa bino ba osa ba travo bo yibite bino ba okufa na bino non bo ba yibite ba okufa. Pourquoi il veut qu'il va continuer pour bon bah ça il a gabo il a envie qu'il lande ouan oh la coupure qui oh la tige tu veux continuer quand gabo au monde tu veux continuer mais peuple n'a pas besoin de souffrir faiblesse oh capena il veut non ça la carité quand on coupe nanga carité non ok les nanga mais bon bah tu continues bah nzéri comme il a oulé gabo bakani zéra bah on s'en battra vous oulé gabo bakani zéra bah on s'en battra vous oulé gabo mais congolais pour toi le bleu congolais pour toi le bleu congolais mingi lelo a comme la faiblesse mon tabac nzéri wa. To kufa na biso met lokwa nanu e yete lelo na o vivre. Vous comprenez?
Oh, il y a un tina te, pour tout le monde, il y a un tina te, pour tout le monde, il y a pamba pamba na pour tout le monde, na otika bana na mokili na otika bato ba o continue ko vivre pe na otika bandeko ba o continue projet mondela sur la bonga et na okufa lobi mais so ki sage ngana ke bato ba ko tika la ko continue ko vivre baza alo ilo nyo bete na masola okufa hein ilo nyo bete na masola okufa bete na masola ba ndika masola ba so ba benga ni biloko ko mela o epesa ndoto makasi wani ezu sa bato jeune na mabe na biso ezali ba nzete o ka pena mobali o lia ki mbiolonga ko bitata mu bimba me so ba pese mo na 22 ko sase ba senzi on dit ma force, force est à toi combien à 70 ans, 80 ans, au bête ma casse. Toi, on a bilogo, on a bisou, pis, on a bisou, ma force, ton côté, le quoi, ma ou, ma fou ça, au moins, on doit vivre, à zana, na 40 ans, ma bandeau fou ça. Mais bisou, toi, on a jeté sur le lien, au quoi, et ça, au quoi, vous, ça, à bien, au, ça, à quoi, ma vitamine. Mais, bah, ton, ça, quoi, tu go bang, eh? Ba komika ko sambela makasi na biki na corona mazana mawa ba ndikone ba kufi na corona te ya yeah, biki po balinga ke mingi me ba o ba kufi te ba o ba ibe ko sambela te pe vagi mosu ezo ya e ko loko tali susu ba o ba ibo sambela te kwa ye yeah, ibo sambela ye ba linga ke mi e en tout cas seigneur merci de ko linga na bo lingone pa na wa mutema mabe ndeli ba ninga bazo kende bo balinga o te balinga seigneur nga pona ye biyo kutu na jardin de dieu kuna ba atumba kutu adilisa bato ya nani ya babenga ina suki babenga ina moto wana noe suki noe adilisa pepe yo suna ma yo kutu na mwilitu wana kutu na kutu koyeba kute kwa zana mokili azawa na susia batu kuna te bazawa usambela ya po batu nyo sute bazawa kama bekuna meta wala baba boma kaka master nyo ya kopeka kina ye kaka po wuta wana mokongo abraham noa wana suki noa ye kaka ndia zoki kaa ye na bana na ye le resa wana nosa tala bangote a tumba a dinisa bango sur la mai ba tiola na ba dinda na bango azanga mawa alelelo yuka na munoka ba kongole nga nyenga salela kanga inga yebinga yi ndeka salela kanga salela koni na mboka ba lot a tumba ba wono sur la ki ndumba yuko to ndoza ndumba na kutu kanzi pa na kutu akaligila kayo ya linga ba tsa ba jo mi bali te il se posa bien un peu tu es dérangé et puis ça est canne il y a un dos qui chama yenge no ye titi mujinga yenge na yo full a basket quality. Eh, bakosa ka. Bakosa bien na ba pasteur, hein. Bobeti malu, ba yenge na bino na bino botala, mais so pesi mbote te la kisi na otango te pota musubo yoka batu ba bobanga ka batu alo bake. Yopo kota ka ba mama wana, ye akuya wana yopo kenda ka kuna pa na ye. Ko kota ka te, na yoka ka maka boloba. Baloba na bin kota la ka mama tina mona bosu ko mutanga zo pe so kota pa ya kweta nga sala live siku ya mona ngi ndeni yokota na mona ki pa mama na wana ya ndoki wana te ya kuyalo na yupo ukoma ukota makam na ye eh siku tu nebu ye batini ni bakole batu na batu ba question te ye ndeni mona nga na kati uyupo za ki wana yenge yungu, yenge na yu. Aya, antoka na mwende tile wana bilu na posa okete ya. Ya nyota, yu zana musala te yu ndo zana. Bon, na mwoto kata bobo to continue, eh? To continue. To continue buto kominyo
na kamsi woko na mbona woko na ana mbona wote full basket full basket full basket quality boyokaka to toyokaka yokaka bon en tout cas boyokaka kaka hein boyokaka kaka bo partager bo solo laka na lobby trop vraiment na okay, na 1h30 na lobby trop na ko banana nga lo watati lobby nga nga pour mété mais pour mes aka ndé pour mota yo kanyoso ndé le ke belé hein en tout cas na sepi na moni bino bon pope beaucoup ta na retard batu nyo jusqu'à beaucoup ta bisika nyo so bozali na bangola na balubumba chi partout na Congo mobimba Kinshasa Angola ce qui braza partout ya kuya la lobby na bino ye baba koko na yo molimo e kufate kanisa ba histoire akala ba koko na biso baba ne ko tali sabato bima omona boy aux yeux o esale lio belela ba ba koyo kayo se présenter devant bango ba ko soso lisa yo eloko za na ngo posa ba kosa biso na masolo e pola ya lokuta Boto na kabango lisu wane mona ka partout kuna kuto bato bazaki mukia koka ko mona bango partout wana te lelo to tonde bele bonda ko mona biso na lisu wana ba bazana na lisu mona ka partout bato bazaki kuto mukie na kaka na na jardin de Eden kuna mona ka ni nyoka te tanga yake ega ko pese tumbu nyoka yo bada lelo okosala bo yo adan yo okozon yo evi yo loko se me baloba za na bolingo oko pardonner na oka te non Ale toye pa mwana bana mibale mibale. Mwoka bomi mwninga. Pufaya na iba sabazaka na iye. Kaka nakata ndakuwa. Me, aye na rita. Aye kutasiba boma kie. Alim, abiki sa epete. Siko liso ango ya iye na mwoma wana. Abanda kotala ba kote nini. Po ba insandi wana na ba krimi wane le kaka. Yazo mwona angote. Siko lelo. To tia kaka na Kongo kutu. Bousko to na komedi mboka na moki. Ale yo pena na makanisi don vande riba o monanga. A monaka nga makamnos na sala. Mta monako azati yo moko monaka yo moko. O zande na milimo ba koko na o ba o mona yo. Milimo ba koko na yo e mona yo makamoto sala. Baza wana te po ba jije yo. Me bo baza na po ba proteje yo. Soto bili felo ezate ilaksi teke poto bomana. Bakoko na biso ba yebaka teke so muta sali mabiba obwaka ina moto apela. Ba yebaka fi muta za nabolingo. Ta oza nabolingo andeko na osala ima bete. So oza nabolingo andeko na oboma ete. So oza nabolingo andeko na oyiba ete. Po ba yebike o yazo sala yopo za kapabe yako sala ngopo yopo bimina mkini. Na maboko miba leba boti yopa mama na bino. Na maboko na makolo na munoko po o luka pe lokola ye bakosa ile bino li felo te po balo baki bo bando sala mabe enjo bo bando tumba ka bino so sala mabe bakoko na biso bazaba to bolingo alo bolingo na eza kati na biso ilo gezo detruire bolingo na eza bisika bozo ke no kota bo kote sika lo kota wa bo te livwa lo kota na moto a mbeto Yon wana li vwa lokota wana e salibi nou pe na kata moun. Tupo babi, e lo konos to zoko wane e bende bende ne koma makasi. Pe, valere nan wano se kota kati na yo. Bo zoba nan se yo lata yo. So zoko wane lo konos e loko wana. Pe sango force na yo. O yebisi batami li mono e loko wane koma makasi. Alo to yo zoko wana bo zoba ya li vwa mou baseli wang pa mindeli. O ba bomili lon ba koko na yo. Yon wana de lo dimashi yo zo sing yo zo tanga. Ba koko no ba tangisa ba oma kila, ba kata ba oma boko, ba kata ba oma kolo, ba kanga ba oma ba shene, ba nyo kola bango, ba nyo, ba tu, ba tokisa ba oma moto, ba okata ba oma lukwa beli, ba memi misusu ba kesaye la ba oma, ba koko wana ba kufa na ba soufrance. Ne change anin, ya Bible.
bino botanga ona kati tata moko azali akomone die bo belela kai tongo midi po ayi nta osove bino bo abato apasi tozali bata pasite mundela linga biso te soka ina mboka na biso akimi nini po ona ina mboka na biso soka bata pasi tika biso na mboka na biso tika biso na mboka na biso to bengi yote biso to na pasi to yoko luka bino hein soki biso bato ana pasi nana kene po balinga bon ba angelo ba sauver biso non mundela linga biso te biso na pas to vanda na kata mabele na biso to bujete bakoko na biso bazalaki wani sika o wapi terre na bango yangwana bazaki bia baliaka bia mikonoso mabele bimisaka banguba bandunda ba masango ba madesu ba pondu nyoso ba ezo bima banzite zo ko bota ba biloko masanga ntama bakomela masanga ko langu sa bazana to na kata mabele na bango basaki ko kelo ke sika te po ba ke po ba tonda bangwana ba yeko ba yeko kuta biso bukanza na tababilo ko na buku mabatu isema kama ko yina mundere tie bato yo linga mundere tie no na linga te poani mina zaka na kanda ya bakabo basa ba koko nanga to de loko sala bango te lelo e loko ko sala bango zaka ki to fungula biso biso to lata mayele so biso ko banyola ta mayele to sunga pe generation zo na sima na biso ngana na bakamade ba mindele ngai le na zabo nana bakamade ba mindele mais sous hôtel ça va te sika mabe ou tite comment mouta au changer yo linga minde do sani na mboka na bango bango ba linga ka biso te baka osani na mboka na biso ba linga biso munde linga noir mais non le kuta bazana choix te ba yebike to zana richesse makasi na kati ya mboka na biso ba to bomo na oyo ba benga na biso to zona mboka na biso ba benga na tous les noirs ba zona na mboka na bango bango pe ba kota so na ba mboka na biso te so ba nzelo ba otonga so ba kotite otonga kaka ba bimisa biso alors bon bien mais ça bien na bino bon ça bien sur nos avions bon ça avions anglais bah nous on a les besoins en Afrique bino puis bien les niens sont quand avions mais bien sur nos besoins c'est bien nos besoins bah cocaté pour bah yaka na mboka na bwa mona bo mengweza na kati mboka wana yango na batiki la bise change ya ba bible na ba manduki batiki bise ba l'acception de nia ko boma na biso na biso ndenia ko kosa na biso na biso yango le roba ko l'acception na mabe na biso bango muto ba yaka ba yaka na mabe na biso ba yaka pa mate ba yaka ko luka ba yaka po ba vivre na kati ya bible na bible moko ezali na kati ya bible na biso olandi histoire Abraham na Sara ba kina na Egypte ko sani ni bazaka na die meta onzale kote la ba comment les créateurs pese bon biloko ko liete comment zale kote libo ko ki ma Egypte est-ce que boyi histoire ngo ba tangi ba bonte la ba pasteur nzale kote la ba na mboka la ba ki bata ma ki mamba na Egypte Abraham il colo a passé. Isaac nan Abraham ou bien Isaac. Il colo a passé. A wangani mwasi na biya sa mwasi na ngate po a lingi wa suri nan fa an wa a zwane yi. Po ba pesa ba wambi ou mengo. Me ba zana di. Me di o ya ba wa fa an ba zaki di ya o ya ba Abraham te o bino bo be la lelo. Bo mwona ke keke pa na kati. Et l'eau, monsieur, c'est le coco et fond le moins vis à moto. Nous au compagnie de au compagnie de bako konabiso bakena ko loka monde l'été pour pas vivre le lingue biso bate biso ma bête de roki ma a pour la passe biso to kima frito et a to tiki ma bête na biso mais tout ça l'échange biso to zo kima awa bon bazo kende kona tala monde na vio mi konos même matin vio kende afrique mona mindele balegi nombre par rapport à l'afrique de bas qui bosse va vio baki bola bola. Où ils en a pas risque. Mais si vous êtes en France, et vous êtes beaucoup de la kati-kati, et vous êtes en train de vous dire que vous êtes en Afrique. Vous êtes en train de vous dire que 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 vous êtes en train de vous dire pour ça les facile ça bien beaucoup fabino no bossi là après bon les la to boyo comme to na za en état génial lobby que il faut que bon ma banoa ba ça et l'autre côté mais est-ce que vous comprenez est-ce que vous ma kambaloba pourquoi vous vous condamnez mais c'est pourquoi vous avez bien au code pourquoi vous condamnez ba lobby ndako ezana bomengo trop mais ba to bana ndako ba ki la luka bomé on a les banda mais na katanda na ba bomé weza alors bato ba mérité ni ba mérité ba kufa bango nyonso pour biso to ebina biso valeur bon moto zone biso ngo
Yang kangai. Yang kanga ulo banino. Bo kompang. Mutwana komune nanyo. Mutwana komune nany. O aloba wana ki bafrikain fou ko si sa ba onyo so na terre wana. Allez, comme, balingi biso te, ba lo baba oboma biso. Mais est-ce que vous comprenez le message? Non, vous comprenez te. Ils ont un message moko, et alo kwa mouto, a pisibi nou force. Mais non, mouto pa ou comprenez, ya ouye ma kamia zolo, mouto lo baba bande kona ye, wabi bande. Bande ko ba koufa na molim. Mouto ye bisibi nou ma kamangouye, et la mousabi nou espwe. Babi Afrique, yana richesse ma kasi mboka wana. Mais people on a vendu la carte à comprendre les richesses dans la route. Alors ça est de côté. Bichet, c'est une chose qui vend. On a fait tout ça, on a besoin d'échange. Bon, bah, il y a tout. Yaya, il a yisha, eh? Ya nanga yewi ki makambo zo koma awezo bi Mateo makambo zo koma ana omuna nanga ngote antuka telefone makambo zo sala ba ah, ok mbuta matondo mingi mbuta kindundu Bill Gates hein Bill Gates alobaini abai bafrikain bana terre mon kito koma kazi. Mais baby va aller en route. Alors, bon, ça n'y va. Il faut aussi savoir. Mais c'est ok, on a toujours un abus. Seigneur, a son abus. Mais bon, tu vas savoir, Seigneur. Est-ce que vous comprenez? Non. Bah, tu vas savoir, le Seigneur, bon, moi. Bon, on a beaucoup de temps. Mais bon, on va en route. Alors, il faut aussi savoir. On peut savoir, pas vaccin, pas couper belé. Pour que tu aies un bon cas, mais qui va passer le code pour abîmer si le message en repos. Abîmer si le message en souhait vacciné. Alors, pour qui m'en a bien au vaccin, numéro 1, numéro 2, vacciné. Bon, yé baké, bon, on a bien au bâtiment en remis. Alors, ce que c'est, n'a bien au bossa la nini. Et c'est n'a bien au bossa ni. Non, tout ça, mais la macassi quoi. Kota na bekezi boke ne kolela ali ba ba mona ba osika ba bi pe pwa za musika le lote akende na ni pisenye suma biso nzambe sunga kongo kongo mboka mabati bana bo bana olela nzamba sunga kongo kongo batu bazo kontinye bekolo nyonso baza na kati ya kongo ba osomba tule bekolo to yoka kauba ba basuki manani na batu mo bekolo musuna to yoka te soke na kongo kuta ba koma kuna ba mo vana kongo. Pe ba usumbe, kon la teka ma bele na ba se. Nyo so ozo na bine. A ba teki loka nda ko, me, ma bele za yote. Te rezo kende biso. Ba ikolo nyo so ba so kota na kati amboka na biso. Me biso to sa ni, toke dina na ba mai wakwe lukwa kwa ya koto. To dinda. Ba to ba so kufa na nzira kwa ya poto. Ba so kufa na poyer, na bible, na nini. Ko sambe le senye sunga na koma na poto. Kuna senye sunga na koma na poto. Bon, tout ce qui boit là, pour tout qui est là et trop, tout ce qui boit, en tout cas, qui m'a ezana biso, tout yé baké ton ma bébé, moi, qui toko makasi, et à ma bébé, le sien à biso va congler tout ton maillot. Tout in abiso, na ban, na biso, va soma bispas, na bien abiso. Moutako, ça va te rouler, les zaka, tout n'est rifé les zaka, wapi. Nzambe, soka sala ki rifé, na bible, nzambe, na baroya kopal, soka sala qu'on fait balle, biso ki. Tang mukolami bala salaka bo mukolami sa to salaka enfer mukolani na sa atanga batanga ngote poto banegi nango il faut to suisa nango do batanga li filote
asala kango mokolo nini alo izaka wapi na bibi batanga ni feuteke asala asali biloko nosa asali mai na zamba asala ki moto esika nini asala ki ngo wapi asala ngo te po yemo kwa bande ko bomane bato na bande na ekaka abano tsa bona di filo ngo te fa bala sa biso ki tanga bomi bato bosa ki ndumba akiboka bona di filo bato bazo msebo akiboka bona di filo est ce bo yoka biloka bon te soka lingi bato ta bomoka mbala moko me bo bingi muta bolingo aboma e ka nani batamboka ya ba nani ya ba noi abomi batamboka Sodom na Gomor aboma toya malinga linda aboma kakak me bolibia sabolingo bele azaboli aya po abolingo na ile kito na nini bido kuta yebi binote batukuta yeba ka boma ba abikisa pe moto te ya pini saka kaka ba pini cho yoko koma bo yoko sala bo yoko zongisa bo so zamu ta ko sosola yoki susumuka ali sosola kwa sosola longwa na bozo ba lamuka susumuka ali lamuka telema na yo ezalo kota banda le lotilobi kimeza na bino yangai na lingi bino mingi bopesa ngai singo ba oyanga bopesa kanga isingo makasi ba obe boza yangati bino batu boko yeba po isika po lingela ngati nga pina sakana wana te natuka nga na lingika bino mingi ba koko na biso ba jali pe bako jalaka kaka siko na siko ba na konde totia tokute na bino na masuwa na biso akati kuna yabo yei kuyekula mayeli na biso ingeta